là où il est là jeudi où il y a problème à loboko et ça jeudi là tu vas d'abord prier pasteur tu as dit ça non et ça le pouvoir mon que c'est aujourd'hui dans la maboko là ils sont qui dans la maboko na kuya qui loboko kangama ngai loboko kangama kiyo oui là ce qu'on a qui dans ndaku et ça qui na jeune fille mon na famille à maman Solange na qui na go prier pour na à ça la 7 ans et 3 mois tant pour la rater attends à 6 ans ma classe nyoso mais dans qui n'a plus un favor ça mais la pour na à zone le bigoté dans qui n'a 3 fois mais ce qu'on a na qui na ndaku na zo prier ba 3 ans loboko les zongi les sous ka passe na banai koyoka na zo ko kwa moto les na fani la bisi ta mais la bino na bati ko bana bo prier 3 ans à 5 heures et puis c'est na quelques minutes tu etikali pesa nga pongi na mona eloko oyo ozoni nga osala pona loboko na alléluia donc on comprendre que ndenge loboko na yo ezo kangama c'est que ça ne loboko nzamba linga sala na loboko wana nde osambelo lobi nzambe na zolala metali sanga pourquoi ozo kitsa force na loboko ya ngai c'est la première fois na yo ka loboko na ndenge wa amen lexiko pongi sunga na lali ala kisinga na bane kutu ko raisonner jeune fille wana tasa mwasi okomona awa mutasala 7 ans et 3 mois tamboli okomona ya koya awa amen la famille ngota le mo bibaba ko témoigner hallelujah sikoyo ayebi singa kende eza na ba genou na ende swesa la passe kendo si bae donc abi kende skona okende na 11h après singa na air wana oloti yango na ndoto après ko sala prière wana ah oui ça c'était abi singa na kende 11h 11h pe na bonga ba 10h na bonga me 11h ekutinga kuna lakini na tout ce qu'on a mis problème na wetikale wapino ezala kina ange wao ekite ko ninga na genou ah oui exact onga na mona kina ndako ya monga na komona hapo o yebisinga leba sibe na genou ba ti ko prier ti na tiki na zongi na butu lisule na zongi ala kisinga le susabino kende le susilité aussi bae na ba les chevilles ende ko etika le sala passe na zongi lisusu na kene bisala bino ozoka pasi wapi abino ba chevi na ngade sko e déranger na biboka nga na bo donc nanu ezaki pasi na loketo obondeli ekiti na mabolongo nzamba ebiso kende na 11h mabolongo de motezo soir osambeli ozongi oloti lisusu nzamba zolo basonga siko ezande ba chevi moto ezosala pasi okepe yepe mwana ngwa mwasa ebiso ke pasi ezasu na ba genou te ekomi na ba chevi osambeli na sambeli lelo na tongo na bibia bana église pona benga ke na butu téléphone le kate na pe na butu pona na bibi na ke kota la to linga to ya ben eza na rosapile a mune ba do déranger donc mardi si c'est mardi bon et ça sous na ba cheville et comme na ba orteil est-ce que l'église ensemble solanda ah non ça c'est terrible donc chaque opération en prière et so bimisa pas si malin parce que ça qui na loketo et comme na ba genou et comme na ba cheville awa etikala ki na misapi ya makolo na tombo akendo sambe la pona misapi wana ça signifie que soka soki kuna parce que aux alisusu te 7 ans moto sala tambola kate ça c'est terrible atambola kate lo mote mo akoya awa betela Yesu Kristo maboko makashi to betela Yesu maboko oh amen. Et le moment ma casse maman pour ça micro pembeni. Ah, c'est réalisé. Au sambe la kawapi? Maranatha na quartier 13. Ah. Nazaki bana tucho ya ana kati église. Ana problème mondo le entre la famille na ngai. Bakutota ma mibale. Ngwa liboso na kwa mobile. Bon banda papa biso akufa mutaya na biso mama le na biso. Ya ana 5 ans petit frère na ina ne 8 mois. OK. Bon. Bah donc famille peut faire déclarer, il faut ngana sanini na zo parce que na zo mela na obala. Pour ça micro pembeni pardon yaya. Parce que na zo mela mais na obala dit. Maman ne sait pas jamais yo kosonga bongo tandis que ngana zo banda mo la muke yo komi na âge o. Est-ce que libale ça kaka o la mi maman aussi libala tonza même mu tapesa. Amen. Na ko fana donc na ko fanda anisa kante na bisela ngaka
ya vie na ngai. Et pour vendre et pour ça manière que l'église nationale pasteur ma biso. Et c'est pasteur m'a dit ah je comprends et que souvent dans moi je pas bien ngaka na so ngaka kasser na so kasser quoi nous. Pasteur a dit assemblée la kama kasi nzambe autadisa. Et pour ça manga bi mama de pour na kota mana ta de pour na 5 ans. Na yetaka pasteur a expliqué nga oyo na muna na bandoto. Mais pasteur a dit ça kana assemblée la semaine de mino de na so église. Et kwa kutele ki afwa Moïse na ba andoya nda sur la esanga ah tout que l'église na biso to kiri o mona nyonso. Na esanga di ah na kiku l'église na tout assemblée la makasi na monte ko abinde na mona. Alléluia. Oyebisa ki église na biso kutu basambela kama makasi ba mona eloko te bongo ya bino nde ba komona. Esanga di sa ba esanga sa ba to ke ngo nga di anoki na ngai. Et kwa kesho mfuna ngenda tele na nda na kutena fo Moïse. Arranger le micro. Poussa micro pembeni yaya. Poussa ka pembeni. Maman foi moi est-ce que na ko éviter l'église na bisoté. Mais c'est ngadi afo moi non ya. Et on est rozonga ndaku ah moi c'est ngana ok na ngai. Maman ça ngadi te kende ka ba to mta bengi so okete ça bien te ngadi ah non dimanche on peut comme na temps on a super boulé mou. Na komiti po esenga na koma partir ba 9h30. Na ko partir ba 8h boulé mbuka na componente force soya na la muki na bikanti na keso. Na keso kwa na yepe wana na fanya pa akati église. Si na muni to ma ndio lo banike ba ono spazo mo. Surtout la musique s'il vous plaît. Mettez la musique pour me donner l'occasion d'entendre la musique. Dans ce qu'on a muni to ma ndio lo ba onyo swa mo na clair te na ba nani na ba vie na baro basamba makasi baza concentrer par mona oyo par mona comme ça ba tatula. Amen. Ngadi nzambe encore ngana sambela mingi na mona kate lelo sali ni mo misanga. Hallelujah. Mo ni singa na osanga te ko kumisao. Amen. Papa ne ko fana ndiko sambela na muni pe ah nzambe ba mo ni singa ngai. Ye ko zonga penda ku na lana kutuna mani ko samba ngadi ah nzambe sunga ngai. Soko moni singa te jamais na zamu mutema na utambo alikuwa nyama. Niko simba te. Hallelujah. Sasa ndio dali sanga. Tina lala ngapelo tunaona tango. Tena lali na tango lala mna sisi musala na lali lisusu. Niko lota ndoto. Bosu vota mwa sasa isa mama tema ke mwana to pati songi sayi. Mama ko tele na niko lota ndoto ba wa isangai. Anko yo lo banyeke eglise e komona ka to mo bongo mba mona ate. Yo kuna ko mona. Apisi komona liboso no yango. Neza konenge ba wala bani oso ngakase ko me oso ngakase ite. Tema ne papa adinga akufa ka dana ko siko sisa ka ya malamu te. Mama ne nene ngakumi akini saka bino apo ayebi oyo fande batata adinga bazali. Amen. Alors kokende te kokende so mi ko kende ye ba ngo ba be o nyos ba nyena ba ono sa famille ba ko tika yo salingi o tika na kiboko tiwana. Oye kamiti anga kufa na ye. Ah, nasutuka bwindo to na ebisi mama. Mama temo kama naona boye tamu na loti kwa siko mali aiza ngo ka ba reason mana yo. Ngadi sababu bombe zake. Kole na ile mashida le na ezaki vendredi. Ngadi na vandi mimi sio mo ende ngadi ah si dimanche na mbona mimi ngadi off mimi sio mnazara kita uto la tebo. Ngadi ah est-ce que dimanche na kwa invité susu ngadi ona oyana nga. O saba. Si le zongi nda samedi dimanche le na tango le na ngadi ah no ke na ngai te mali ah yo tiko ke l'église te bele ke l'église ngadi ça va na ok. Et kwa na tibele la fani le na oya kuna komi na porte na moni ka protocole azunga abani odikinga ti liboso ti una signaler ngadi ali boso tali ke liboso na tia yo tanga ali boso na vandi le ya ko funa vandi wana petit na ne pe ba mama prière pe bandi na kompote mani ko samba ngadi nzambe tali sanga o ya fini na ngai tali sape ali bota na ngai ona so kanga ba ke na obala te yo ta moni sanga ye o siki eza pe na secret mo ko ebomba me yeba na te longa sali ni na yeba amen na yetu na fana bani pe pouiller na osema kanza na osema ti tina yo quand mais singa te ko za concentrer et comme concentrer bani ko sema na comprendre pe te tina bani parler là bani lo na comprendre sentir lumière mo ko de petinga le lo to ke petinga le lo bani ko sentir na kiti et mo na so frère mo to parce que mo na ke pena bien te singa ikoko tina ne ko ko e place wana dana ko ipe wana na bani pe ka ko sema na osambela ne ko sentir na moni pengelo ngata tangu asina biso wana tangu na moni esi tangu to sala oboye yeyo ndingo za bonongo zo nga
ndambu boye okomuyoka sango oyo bakobenga parti ya kase baya oyebisa yo ntango oyebisa ntango oyebisa yo okomona yo moko sani oya kotanga na kati ya eglise mpe bamisala oyo ekufi nyonso ezosonga kobanda simene na mobimbo oyo tookota oyaotatela mpe libosa nzambe me koboza te mpe fo oboza mpe offrande Alléluia. bamonaka telingi natanga na kati ya eglise yaoye ekosa nzambe. Mettez la Jésus Christ en action. Il est déjà en action. Nous allons finir. Commenter, c'est bien, mais monte encore. Monte en présence de Dieu. C'est la présence du Saint-Esprit de Dieu. Ça va que ta gueule te touche. Dieu va être en train de souffler. Tu vas recevoir ça maintenant. Tu vas recevoir ça maintenant. Reçois. Et ce Seigneur est en train de te transmettre. Il y a une nouvelle dimension. Oh, de Jésus. Elia Santa Orase, Elia Babako, Ola Santa Orase la Orase, Elia Mayanda Saka, Kabala Santa Orase, Elia Skaba Koto, Elia Santa Orase, Ese me Korea Mayanda, Korea Orase la Ko, Ese me Korea Mayanda, Elia Santa Orase, Ese me Korea Mayanda, Korea Santa Orase, Elia Babako Sekeme, Korea Santa Orase, Elia Mayanda Saka Mayanda. Lève les mains là où tu es. Sois concentré, lève les mains là où tu es. Succède. Qui descend. Ça va te traverser là où tu es. Le Saint-Esprit est là en puissance. Libérez cette seconde vague. Je vois ton intérieur, dans ta gorge, qui descend dans ta poitrine, et qui va jusque dans ton ventre. Le moment est en train de perdre maintenant. C'est terrible. C'est terrible. C'est terrible. Ça pénètre en toi de chez. C'est terrible. C'est terrible. Il y a une force qui a touché tes mains. Il y a une puissance qui a touché tes mains. Transformation terrible qui s'opère.
Alléluia. Quand tu dis, quelle délivrance? C'est terrible. C'est terrible. Quelle puissance. Quelle puissance. Quelle puissance. Le Seigneur te touche. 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 Le Seigneur te touche en ce moment. Si c'est possible, lève-toi là où tu es. Cela est possible. Il y a une première vague ce soir. Ils allaient nager dans le torrent puissant de ce soir. Tu vas nager dans le torrent puissant de ce soir. Sois concentré là où tu es. Tu n'as jamais reçu le balabala. Sois concentré, tu vas recevoir ça. Ça va t'emporter. Les prophéties, les visions, les mecs qui sont fait la coracer. Si tu sens envie de marcher, tu marches. Alléluia. Il y a des dons qui sont en train de s'ouvrir. Il y a des dons qui sont en train de se déclencher. Cet esprit touche, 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 Simba, touche, Simba, touche, Simba, touche, Simba, touche, Simba, touche, Simba, touche à Saint-Esprit, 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 Simba, touche à maintenant, Simba, touche à Simba, ça touche. L'onction touche là. L'onction touche. C'est terrible, ça touche. Ça touche, ça touche. Ça touche. Ça touche, ça touche. Ça touche. Oh, ça. L'onction de Dieu est en train de toucher. L'onction de Dieu. Il est en train de toucher. Il va te grande puissance. Il est en train de toucher. C'est très très puissant. Il y a des dons extraordinaires.
Alléluia. Alléluia. C'est terrible. Les oreilles. Les oreilles. Les oreilles. Les Saint-Esprit. Souffle Saint-Esprit. Souffle Saint-Esprit. Souffle dans mon frère. Souffle dans mon papa. Souffle Saint-Esprit maintenant. Souffle maintenant. Souffle. Souffle Saint-Esprit. Libérez. Libère ta puissance. Libère. Alléluia. Tu vas voir des choses terribles. Sois concentré. Et sois disposé. Il continue. Alléluia. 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 Connecté avec le ciel. Connecté avec le ciel. Alléluia. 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 Parce qu'il y a besoin. Tu es heureux. Tu es heureux. Maman Francine, au deuxième fois, je fais ce témoignage. Amen. Amen. Dimanche na yaki église nazobondela kaka bongo nasomi na ndako na butu naloti eza kolota te nazomona moto alamusinga naomona moto ate me nazoyoka ye alamusinga Francine olali nabi te nalali te alobi yo bandai koluka oyeba nani aza na nsima ya bandoto wana oyo banga sikoyo nde nazalaki na mbala moko moto yango azongisinga na mboka na biso na village ya bamama na biso. Alléluia. Nakomi kuna oyo lupangu na biso atelema wana siko nayoka neti moto yango aza na pembeni na nga me nazomona ye te. Amen. Abitelema wana komona bato yango siko namoni mutuka moko neti yasi bato baza na kati bazoya namoni petit frère na nga azokumba mutuka wana nani oh nani zoya oh petit frère na nga aza chauffeur abiselo komona petit frère baye na mutuka ti batelemi liboso na biso atiti nani dulu alobi yo telemaka kolobelo komoko. Alléluia. Mususu atiti nani papa leki na biso ti mona tante na biso me biso
bana batante benga wa papa le mais oh papa le kina biso alors yo ko lobelo ko ko so sa kiti o ye fait kusina biso alors bi so ba susu batinga na mutu kana alors bi omoni babanda ko ya obangisa leki na ya mobali oyo abanda ko ya na batu oyo nyoso yende mutabanda ko ya obangisa Alléluia. Voilà ni yoso to chama kimia tebo mikolo ebele na sali tesa na so la bien te na na kimia te siko mutonga a esinga lo ye ndango siko na so loba akoti na mutuka na batu na e ba démarrer ba te siko mutu ana so loba nga tune voilà ni dudu ala azangi singa kimia ngo ngamula ebo alobi pona mpango yo bengana kie na mpango lupango na esko alabisa na lupango atishasa o lupango mama aso atika so lupango na lemba abi obengana kie na lupango na eko super poli na bete mama esko obengana ka na lupango abala petit frère na biso abala so mwasi o ya na ye abundisa grande sœur babenga biso kuna tukenda mbana babundaka so nga décision na zwaki na bite yo so bali obima na lupango siko bali banda mukolo nga na zwaki décision wana nde ya tikaki nga te akonga kobalisa pesa li 2 ans. Est-ce que l'église est Solanda? Et ça na secret mon côté ko batama. Maman c'est là. Tout ce qui est caché, le Torah va sortir ça. Amen. C'est ça. Moko ya makambo akokambo ezo salema wa yango wana. Torah ya Saint-Esprit ezo kende ko bundola ma secret oye batama. C'est que tu dois savoir et que ce qui secret ya Satan éliminé en poisson et lui dit qu'on va être Dieu t'a livré makambo wana. Donc, nene mama azawana, oyo nzamba zola kisaye, et lui qu'on va te batouana nyonso, désormais, nzamba kapi bango na maboko na ye. Ce qui a déclaré l'eau, alors nzamba na lingi boye, et to salema. Est-ce que l'église est sur le kangai? Le vent. Na butu na solota wana somona ka butu wana ye lisusu Francine olali na bina lali te alobi la mukotana wana omonika la mutu ango lisusu mutu mona na ete na yoka ye oyoka ye ka wana somona déjà ça don ezofunga makati na yo mama. Ça veut dire que babiloko somona wana soki o demeure na présence na nzambo yo sa ego sukate mutu wana koya siko aso ya kotalisa yo makambo oyo etelemelaka vi na yo makosuka wana te na nsima kolakisa makambo wana mpe akopesa yo victoire kaka moto ozomona wana akoya sikoyo kobanda komema yo na lipamboli akobanda sikoyo kotombola yo akobanda sikoyo kolakisa yo oyo esengeli osala mpo opambwama ntango akosilisa epai na yo kaka mutu wana akobanda koya akoye epai na yo sikoyo abandi kotalisa yo ya bato mosusu omoni mutu wana eloko ekangaka ye eza mutu boye eza mutu boye eza likambo boye kende koyebisa ye yango mama esiko ozolanda ngai ekosuka place wana te yo demere na kati ya Torah oyo okomona na nsima ya wana akomemela bolamu mpe akokoma kosalela yo. C'est comme ça. Francine olali na bina lali te la muka na la muki ali singa oyebi bozalaki na église basali nanga babandaki kobondela mpona yo basali wana tina basali misa babondelaki mpona yo. Alléluia. basali nanga babondelaki mpona yo babimisi esprit ya liboma tala esprit yango namoni mutu abimi na kati ya mobali natangi mpe kongo nezaka bafamille batata na biso oyo losala lobi esprit liboma batiaki na kati yango wana ebimi po esprit wana ebimi eke mosika kuna ezobanda kozonga kaka bapriere na lembi na kozonga sikoyo c'est là maman esprit tikana wana c'est-à-dire que osolopake donc mutu wana ye na butu asoloba na yoke natindaki basali na nga misato baya kosambla. Moi j'ai vu bato bazoketambola bazokesemble, notamment il y avait le berger Claude, maman Lauriane, avec qui encore
avec le frère ici. Bozolanda, ba témoignage sur l'école Bozonga dimanche. C'est très puissant. C'est très puissant. C'est très. Quand je prie Dieu, ensemble. Pesa batu na lingomba likaboyo pendant la prière azomona likambo na kati na motu akeyimba la moko coopérer pour que likambo wana esila que ces dons se répandent abondamment dans cette église na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Maintenant tango asebiso ke esprit ya liboma ebimi kati na yo pe omoni esprit yango na kombo ya moto oyo yebi ndeko na yo ekeiti etelemi musika kuna continue est-ce que bosolanda esprit wana c'est la maman soki nga na suis parole yo kati na c'est-à-dire que esprit sans mal à l'aise à cause de quoi? De la prière. À cause de quoi? De la prière. Yango somo na Yesu Christo alobaki boye. Ma maison ne sera pas appelée une maison des aventures. Ma maison ne sera pas appelée une maison des gens qui viennent causer. Ma maison ne sera pas appelée une maison où attention de la Bible. Ma maison et on a la tenaku et si quand passion au tchaba tu appelles la kabati kalababeli. Ma maison sera appelée une maison de prière. La maison de Dieu, c'est le lieu de la prière. Amen. Mais tu samedi pendant 5 minutes. One exam seki. Awa, et l'autre il faut soit tant qu'on les quesanini. Le sambo. Na soyo kayote. Et l'autre il faut soit tant. Ya kole kabilo konyo sa wesanini. Le sambo. C'est la prière qui met le diable mal à l'aise. C'est la prière. Na soyo que quand tu n'as pas tout mususawa, Satan abimina le totalement. Ça je le sais. Mais là qu'on a so senga na yo, demeurer na kati ya prière. Kozanga kirite tango prière ko se déclenché. Et là qu'on a so senga na yo, kota na mosindo ya Torah. Okomona bakotika yo, bakobima, bakokende. Nene masolo bake bakola kozonga, akokoka jamais kozonga. Pour moto ya prière, jamais Satan akoka yango. Est-ce que vous pouvez que la Yesu Christ soit comme ça? Ça c'est terrible. Ça c'est terrible. On est ça prière avec prière. Oui. Et ça, prière. Et ça, prière. Donc, moment à prière, c'est le moment top, il y a ma top. Tango et lobby que prier les bandits. Moment ya batop ya batop yango wana mutu moko ta koza la miso ko funga mazotala mutu moko ta koza la memi na ye mwana so paluka muto ya yebike asana besoin ya délivrance asana besoin ya guérison asana besoin ya miracle moment ya prière ezande tango makambo eso salema eza moment o mutu nyonso il faut akota na profondeur tala maman esolo des mois solo baké ba prier de l'équipe na so kende mais na koya ko zonga maman continue siko area le père zonga na moni pa Claude évangéliste Jacques na pasteur ba téléminute na katikati ya biso alléluia mutu ana zo silika ko zonga ye mutu aloba nanga na lobi akomeka ko pusa na esika bango bazali kupite akopusa na te esika bango bazali ta kozonga ka pe lisusu te siko na lamuki na ekokanisa esprit ya libomani elle ezalaki jeune fille na âge ya baka landa très bien elle ezalaki na âge ya baka 14 ans naza na internat bazali kobelabela baosala na opération o appendicite basali soka na zongi na ndako pasi wana ezongi lisusu o kiste totikaki kiste basali lisusu na zone kaka bongo ti oyo ya 3e fois balekisaki anesthésie babalika anesthésie eleki soki okomasaka motupa ti lelo nazalaka na bavertige wana nakokaka kozala na kanda te nazala mpe na likambo moso epesinga mpasi bavertige wana esalaka neti baperte ya mémoire ezopela awa moto ezopela ya makasi awa moto wana okine force ya molili ekoresiste lelo baesinga yo omelaka bakisa motu mpasi
succès ezalaki nango anesthésie te eza molimo moko ezalaki akati na mwana naye kokumisa nzambe. Alléluia. Pekela Yesu Kristo. Alléluia. Alléluia. Liboso na témoignaki nzambe nabandaki kolala te kaka napongi te nabangaka na butu. Alléluia. Sikoyo baser babondela ye mpo na ngai nazwaki kimia nakomolala. Amen. Sikoyo nga mpe natikaki te nabondelaka nzambe mpo na nini nazangaki kimia ngonga molai mpo olakisanga nini ebombana na nsima ya kozanga kimia na ngai. Alléluia. Dimanche nayaki kiti dimanche passé nayaki kiti nazongi mpe bien na butu nazolota nazoyoka mutu alamusinga Francine lamuka olali nabi nalali te lamuka olukaki oyeba nini ebandaki kotungisa yo. Alléluia. na tolo po lopangu na biso abi telemana okomona nayoka nazanga mutu amona telemina mutu me naomona ye te. Alléluia. Telemana okomona namoni mutuka moko ezoya neti yasi ezoya na bato na kati namoni petit frère nanga chauffeur ya mutuka wana. Pousse micro pembeni maman. Pousse micro pembeni. O petit frère nanga abi telemana okomona kaka baye na mutuka wana baye telemisa liboso na biso bo. Petit frère akiti nga o dudu abi mususu akiti na o tataleki na biso abi mususu mpe akiti ya mwasi oyo efe kusini na biso abi leki na oyo mobali oyo nde abandaki koya na baninga na ye basangisa o pongi bango ye moto abandaki kotungisa o sikoyo bango mpe bakoti na mutuka bakei natuni mutu wana sikoyo ye abandaki kotungisa nga mpo na nini alobi yo benganaki ye na ndako sikoyo na ye kosutuka eza pongi sikoyo ndako oyo bayebisenga na benganaki ye petit frère na biso abali baka na lemba na lupango mama yesu atikela biso petit frère wana abali aye na mwasi na ye bafanda na grande sœur sikoyo mwasi wana abundaka mikolo nyonso babundaka na grande sœur sikoyo babengaki biso na réunion wana nga nalobi te yo obali bima na lupango na mwasi na po nde kozoyokana te eza mabe me na butu bayesingake na bandaki kaka ndenge okataki makambo wana olobi te petit frère yo obali bima tika yaya fanda wa nde place makambo yaki makambo yaki esali 2 ans mais sikoyo basera babondaki na jipongi nde nasengaki mpe nzambe amonisingaki ye mutamanda ozalisangaki ine sikoyo mardi lisusu na ye priere na butu lisusu butu wana songi lisusu Francine olali kaka motu wana ozomona ye te mais ozosentir présence na ye. Église ensemble tozali awa moto wana eza Jésus Christ parce que nazoloba na yo ke esika oyo nzambe ye moko olali nabi nalali te ebilamuka nalamuki lisusu alobi nanga lisusu na église na prière natindaki basali nanga misato babondela mpo na yo. Alléluia. na mitali namoni mutu moko ayebi babondela mpo na yo babimisi molimo ya liboma zela nano mama natindaki bato misato basali nanga misato basambela mpo na yo mardi batindaki basali nanga misato effectivement mardi wana ntango tozalaki en plein prière ndenge nalobi nzambe apesi likabo wana mobali cousin na biso mpe oyo osalaka ebi ye wana molimo ya liboma ezalaki na kati na yo sikoyo ye nasutuki na molimo ya liboma na yesi mobali na ngai kasi yo omelaka bakisi nazalaki na age ya 14 ans ti base 17 ans na bandaki kobelabela banda osala baopération basala pandisi oyo tokosani kisi basali oyo tokosani boye basalanga baopération na bikaka te sikoyo opération mosusu basalaki basilisi na komosala neti liboma ti babi balekisaki anesthésie anesthésie eleka me ti mikolo elekaki nayokaka motu mpasi namelaka bakisi so bavertige wana ekomosalaka namelaka bakisi mpo nazwa kimia sikoyo baye kolobanga te ezalaki molimo ya liboma. Alléluia. Alléluia. Est-ce que toko ngai ndenge nasaboye nakokaka boye te Sœur Bénédicte asambelaka na catholique. Est-ce que motu nyonso alandi bien? C'est terrible. Sœur Bénédicte alobi asambelaka wapi? Lobaya. Nazalaki à dimanche passé, j'avais invité
apôtre Bob. Donc apôtre Bob a invité qui yo awa nde oyaki dimanche passé. Oyana no wate, okomana no sikote, osambela na bisote, okota na yo pena na makambo na bisote. Yoza na yo mo Kristo ya catholique. Mais comme ba invité qui yo dimanche passé oyaki yao. Donc na ye nazaki na baduti na bando na coupe oyate. Na forcer kaka na ye. Nazaki na camarade na moto oyaki na ye, panda iboy na sima. Donc to bandi prière nde bolo babala wana ngala ye byango te pona sembela na ate. Alléluia. Mais elo ke comme ce qui nganga mo pe na comprendre ite na komo loba mo pe ya petete ya makasi. Alléluia. Na ye yango na yo kumisa nzambe na ndenge na lobi yango na yebite na loba ngo pe même pas loba ngo yango na est-ce que kuna e pa yo osambela na église catholique nini ya Sainte Famille osambela na Sainte Famille oyeza na quartier 12 oyoka déjà kuna moto azoloba monoko wa sika oyoka ngo na note mais oyaki awa dimanche ezalaki mokolo liboso yawa même pas venir église te oyoka pena no lisolo église ote oyaki kaka dimanche wana bosiko tango kotaki awa oyoki bato bazoloba balabala ye yo ebandaki ndenge nini ti ekomi ke pouf obandi koloba monoko ngo asika quand ndenge apôtre na bando sala prière bon quand ndenge kotaki na ba dimension na komo loba ngo vraiment makasi. Alléluia. Alléluia. Est-ce que tu peux mettre la Yesu? Beta maboko, beta crie le chant, beta maboko. Ça c'est terrible, Mandeko Rangai. C'est clair. Oh. Bien-aimé, Tobele Mitoko Mina. Ezangai Mama Solange Gintaji. Zaki jeudi après prière. Alors, parce que très c'est on est comme la miss to va dire que le même hôpital va compresser va kisi ah ba ne koyo ka ben malamu te siko to ba ke ba chinois puisque va tala là nous na appareil ce que les problèmes ni wana mwana après Mama Solange a combien que kisi ça dit ça mwana mwana liboso azana ajini azana 8 ans azana 8 ans loba mama allez ba combien kisi moko ba totie et aussi ma peut-être ce qui mission va dire qu'on soit donc il faut moi là ba ko la côté que l'on a mal à est-ce kazawa très azali Trécia ma fille viens passe devant voilà moi na bis tu sais ta fille elle est très intelligente ça la prière à Tobias ngala bi prière à Tobias ngala yebi a ngote Tobias na yebi ba kamwana peut-être et tout ça ngami na lobi na kaka na ndako na yebi si pe papa na bango mais solution beneza akité ne to fa na kana passoir wana héritier aya abonné la pona ça c'était l'année passée voilà dans la 3e donc frère héritier ayaki abonné li pona ye ce qui a solo l'année passée ça 2017 était a solo la année scolaire voilà année scolaire ezalaki 2017 et 2018 mais prière et salemaki na 2018 na deuxième partie ya année scolaire assemblée pour na ye wana bazosa bakama classe après abika ça fait 11 mois maintenant là banda bika na ye donc je suis moi temps abela lisuté donc banda frère héritier abondela ki pona ye masolo ya misu pesa ka yesu ki cité alela ka pesu misute alela su misute alléluia jeudi ayena après prière aleki na ndako alobi Trécia depuis frère héritier aleki na ndako alobi ni bébé alobi Trécia depuis yo bika o témoigner pour la nuit abi on témoigner la ngai depuis on témoigner te bon lokolo ko témoigner te maladi wana ezo zonga na misu na o ngabe na biko pour la nuit ya seki na epeka na ba black bongo akei vendredi moi na tanga ke classe moi na soko kotanga te donc ba bengi grande sœur pour la mama balobi yaka yoza mama kuluta mwana oyo selenge awa moyen te depuis 12 heures si 17 heures mwana ye donc mise na ko vimba makasi siko azaka na ba traumatisme
ya misu wana. Est-ce que l'église est solanda makambo yo? Est-ce que l'église est solanda? Moi n'appelle à misu frère héritier abondelaki. Le frère héritier a lobby net na blague. A lobby que ce qu'on témoigne que malade wana ekosonga. Vendredi malade esongi à zéro. Cette église ici. What frère héritier? Tant mususu tango yo soyo ka frère héritier okokanisaka leki ngana mulai azatala enkambe frère héritier toko betela Yesu Kristo maboko tala beta maboko pour Yesu Kristo. Voilà les frères héritiers. Azana makoki ya kofongola azana makoki ya kokanga. Ça ce sont des paroles bibliques qui se confirment. Oh bino wa fongola na se likolonga nzambe na kofongola. Oh bako kanga na se likolonga pe na kosala nini na kokanga. C'est ça ce qui s'est passé. Yoga suite. Après moi n'attends babengi grande sœur à sala rakuna de 12h à 17h à misuzo déranger moi. Aye kokoma na ndako na badi ko luka kisili ba hotel ko prescrire récemment. Na luki nazo yeba te. Na bunani na bengi papa na bango na ebisi na bitresse ya miso zo tungisa makasi wana to koma déjà ba 20h nie ba ye rapide to bali ko luka kisi ya lobi ne ko ke les pharmacies bo na biso na koni échantillon to na debo tia je vais reconnaître les produits papa na ba ke pharmacie mususu ya ki azuite biso to ke na tresse ya to zui produit na na ngona tie me na bi tresse ya héritier le bali na ba ki so na témoigner te miso na ngona ebozo on se souvenir sikoyo et puis c'est pas sur le canada. Très cher par la banque. Voilà bien héritier azate. Ah, son mieux ça bien ça ta tout dans le monde. Très cher zozo amoni ta zozo mon. De on voit la frère héritier. Ah frère héritier. Makami ça qui moi la bien on a fini que les coups makasi. Ah bien ça qui moi la oh. Ah moi je vais témoigner ça les années moi na mukie. Alors bien non mais sur nzamba sali il faut contact la liboso ya bato. Ba mona le boko nzamba. Alléluia. Kobomba litatolite, kobomba litatolite. Il faut retirer malobana, misu moto bane koyoka na misu, azoka mo soute ala ikini. Alléluia. Comment oh je veux bien. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Ça c'est terrible. Ça c'est terrible. Et son akisa que guérison ya mwana biso, ezalaki un surnaturel de Dieu qui a intervenu. Yango na pouvoir wana eso s'exercer. Ce qui est formoli, miso biki, ce qui est kangi, miso ban. Naza mon dimiakala. Alléluia. Baptême à Saint-Esprit. Naza qui baptisé comme kola liboso na yambaki Yesu. Ezaki na mbula nini mama? Na 1994 ndeyo bomwanaki pe 1994 ozalaka baptisé du Saint-Esprit. Le même jour, on a qui m'a coloné à l'église. Le même jour, on a qui baptisé dans Saint-Esprit. Donc, net tu sais, na biso Bénédicte a témoigné qui m'a liboso awa, kaka jour la liboso a qui m'a coloné baptisé du Saint-Esprit. Le balabala pe fungami malamoko. Alléluia. Zapa sale la ngaka. On a zo témoigné le lo ezalaki jeudi. Na konda kakaka na mituna ka na sa bien na sanga pete na bien mais na konda la pona nini ma Christine pardon et si quand on a sunga biso bien ma Christine a lobby a konda ka na balite yango aso konda social bala ya bala oh non na bala mais na so bota te souci akobota yango akondi ya bota azana bana misapo. Oh non, na bota bana ngo baza soki ndenge nini te bana na ye baza mayele baza na santé ya bien. Oh non, na bali mais mobali yango asa motu pasi musala na ye kolala ka libanda. Oh non, abala pasteur ya solo. Faut te préciser pasteur ya solo. Oh non, mais qui a pas la pasteur à solo, mais pasteur yango asa mpiaker asa na ye atane logo teka ki pasteur kaka bongo pasteur na ye o ya bala asa asali église de Dieu shalom tambola na makolo na tambola kana makolo te pasteur o ya bala na so préciser que ma Christine bala pasteur ma Christine bala pasteur ma Christine bala pasteur asombeli ye bandaku na lo ba bien que pasteur asombeli ye bandaku asombela ye mituka. Donc ça dit que
Maman Christine en tant que moi. C'est terrible. Le bon maman. Nazalaka explication à kopesa bato na yoka na soni. Moya ko expliquer bato ezalaka te na comprendre na te na konda la pona nini. Na konda kaka. Qui j'ai dit to na bandi ko bondela. Na bandi ko bondela, na bandi ko bondela. Tant na zo bondela wana na bandi ko sanza makasi. Hallelujah. Na zo sanza. Hallelujah. Prophète Richard Kashito azalaki. Nzamba yebisi ya kobondela pona ngasi bangana sali bo. Tant bandi ko bondela pona ngaba yebisi ke ye moko akokoka te abenga enseignant Israël. Zela na maman. Donc bango miso azomona nyoka moko na kati na ngai. Amen. Nyoka wana mutu na ye etala kota motema kota likolo. Nyonso ngana liaka nyoka wana mutambelaka. Hallelujah. Hallelujah. Na bandi ko sanza soki na sanzi na tiki na koti na prière na zongi lisusu ko sanza. Hallelujah. Ki makasi na yeko kumisa nzambe nani prophète Kashito alobi eloko epesi esengo amoni nyoka ngo bakati kati yango. Hallelujah. Na yeko tato la monene na nzambe pour cette fois-ci nazoko ma monene.